ba pa kana lola ba so ye malole ne nini o sana na mo so to lola o sana na mo so to lola voilà la danse c'est simple c'est très simple Taraba santo de bazobine la mokilo a kelaba c'est vrai tarne bazobine ozo zerandia ya telema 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 voilà voilà kitabo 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 hey. Voilà voilà merci merci ndengo yo kimbela o télé place aux amis bien aimé allez tombola yesu tombola yesu tombola yesu allez tombola papa tombola yesu papa nina kaboye Alina kaboye, papa sepela kaboye. Alina kaboye, papa sepelina lola. Asepelina lola, papa asilo kumu. Asilo kumu, papa sepelina lola. Asepelina lola, papa alina kaboye. Alina kalo kumu, papa alina kaboye. Alina kaboye. Ya mokonzi ya mboka manenga na yaka mingi mingi awa pona zana baninga ebele na Lucio ndenge na tambolaka na monaki lenge mwasi moko bonzenga oyo penza tongo na moni motema nange beti na bibongo na pusana na solola na ye na fungola motema nanga po amona pe ayoka o ezana kati na kopesa obongo matondi mama kosolola nanao etali singa ikazwaki matea malamu bongo nandimaki koya awa omona ngai oyebisa ngai soki likanisi nao pe ezali ndenge nini matondi nayoki yo malamu Libala ezalaka likambo esengo. Tangu bato babalani ezalaka esengo esengo. Nakosolwana papa, nayebisa ye, likambo kitoko yu ekomika tena mboka na biso. Esengo nangai kozala soki namoni pe baboti na yo. Kasi, nasolwana nanu na papa. Sima nango toko yeba, Nini tukusala? Matonde mwana nangai. Matonde mwana. Mwana nangai. Nalingina yeba mwana mobali yoyo. Azana bizali ye malamu. Utali ye malamu. Bosolili ye malamu. Mama. Yasolo na yaki na yamu na yo. Yambu wako taana tata. Maza mobali malamu. Na meka kinga muko koluka kuyeba. Otuni tuni? Na yebi. Azape mkonzi na kati amboka na ye. Lelo soki tatana ya zalite. Doko langai akusala msala moko. Mm-hmm. Kasitangwa ilinga. Makanisi ya makola na muni yango mabete. Mabaki na ye. Soki zali bongo penza ndenga zo kanisa. Toya kana ye pa na yo. Po likambo ngo tokie nango tina suka mama azamo bali malamu azamo bali ya mpokasi azamo bali ya nguya azali mona ya mokonzi ya mboka kaka ndenge bino bolakisanga ndenge epe bakolakisa yi
yukanisi tatane yako ni ngamwana ya mobali kaka moko wana aki kutambo wana kuyunga Kwa za la mwana mkonzi ya mboka elige kono bateke azale na makanisi ya bomoto Mama. Bomoto eutaka na motu ya moto nzimela ngai ngai mama na yo nandimi kasi papa na yo Azala kamutu ya alinga kamwa mbilinga mbilinga na makambo te. Mungongo na yo ekitisaka ye. Mungongo na yo tata yo kaka. Yo kosepela te ubi na pe na, na mboka boe. To sala na biso to sangana. To sala lisanga monene ke biso pe to bali si. Eh! Ifu ngana na banda kobala moto ya yambo. Na kati na mboko na suki ngana bali ya yambo te kosala osoni. E pi na koyela yo moto ya pamba pamba atin. Na sepeli. Na kosula na tata na yo. Ndikate bakoko bazala na yo. Abobo. Musale. Abobo. Musale. Akikiyoma. Matoni. Mambwen. Tata. Ya solo so komye lenge. Mobali. Esengeli oluko ya yomo longani. Memi mukanda ya nzambi elobi mobali akozwa oya yemo longani. Bako luke sika na bango ba vwanda. Mambweni. Tata. Esika na yweza na manenga. Me yo lingi manenga te. Ya solobo lingu ezanga nzela. Ezanga mundelo. Tata. Nakotuna yomituna mibale. Mambweni, tata. Na kanise ete, visika yo zaliko kendo kotia matambi na yo, ezali malamu. Tata, naibi bozali baboti na ngai. Boroli ngateli kamu ya mabeye yela ngai. Kasi eloko ezali kosala ngai pasi na motema, ezali komona ete boningi ngai na boningi bolamu na ngai te. Ndenge nini ekoki kosalema ete mwana oya bino. Motema na ye sepeli na elenge mwasi moko oyo bino bobande ya koloba na ngai tongo pokwa. Esengeli na yo ozuwa elenge mwasi okwelana na ye. Tata, mikolonyo so bozolo bananga mambu ya nela. Soki nakata motema na ngai. Nazalaki na bolingo pona nela. Nalingaki na kwela na naye. Naza na bolingo. Me eza pona elenge mwasi mosusu. Bozote le melangai. Po nalingo kwela na nela te. To bozote le melangai. Po bolingo kabola bokonzi na bino na mboka mosusu te. Iyo mwana na ngai. Bokonzi toko kiko kabola yango na batu mususu te. Banda bokoko na biso. Malamu tata. Me eloko na kosenga yo. Motema na yo. E tuta mina libanda ya mboka oyo manenga. Kende. Kende. Me oyebaka yango. Kozali mwana mokonzi. Lobi lobi ngana kozala te. Yonde mutu okoyingela na oyo isika. Posa motema na yo. Na kokanga yango kino suka te. Me oyeba kape bakoko bazali. Posa ya bakoko. Oyeba yango bazali. Yango na kosenga na yo. Koteka mboko yo na bapa ya te. Abobo, Musale. Ah, lungonya mukunzi. Boy. Solo kumona nga kuyingi la libosune yo. Izadi natina makambo za kuleka na mbuka.
Chalo mokonzi yoko kina yoku yibate ufwandi ne yo uyeka mine yo ungwanza mine yo. Kanzi bisoba kilandi ne yo nakati yambuka. To yibi kuyima yima nine zari ne mitema yabayimbuka. Natina na mayetadi. Di kuwele ya mwana ni yo. Kasi ngande mulubidi ya mbuka te. Kasi ngande disu ya bayi mbuka te. Sokonga na tambi kisibi tambi na anga paene yo te. Solu nani disuswa ya paene yo. Mkunzi. Tukenda isika petuzunga. Tala mbuka nebi solu nenge zadi. Natini nini tokodinga mbuka na biso tu pesa yango papa paya. Solo huta bakoku ni biso tu yibi yango malamu. Mupaya koko kuteri matepo akonza biso bakolu mbuka. Ibongo netini nini. Dikolo ye dikwele ya mwane neyo isengo ye dibote neyo. Bayimbu kanya subamu na pasi. Tata sundiata. Mukunji. Tata sundiata. Mukunji. Kana na yoki ya malamu. Likwela ya mwana nangai za kutungi sabino. Natina nini? Ah. Olobi. Toko kamata mboka, tupesa mwana bapaya. Pona libala ya mwana nangai. Tata sundiata. Wana azali mwana nangai. Azali ya kolaki sate. Na defa kiyete. Azali mwana nangai. Bino bolingi, ya balate. Mkunji. Solu busenga ya mboti nyonzu izala akasoko aboti mwana neye mwana lobi akwela. Ikuzala likumu ye dibota. Mutu mokuwa koki kubuye dikwele ya mwana neyo azadite. Kasi ndengo hibi na munoko ya mbuka balubaka vutule menga kumukanda. Isenge di makila izonga kaka nakati ya mbuka nebiso. Solu mubayo ya azadi kudinga kwele mwana neyo. Azadi mutu ya mbuka mususu. Natini nini? Biso tu kama takibu kunzi. Tuso nikayongo ipaya mupaya. Ha ha. Poba sadila biso. Sundiata. Mukunzi. Soki ya bali mwana nangai. Tokamati kibokunzi na biso, topesi ye. Mukunzi tuzongisa menga kumukanda. Oye biso zunga na mbuka. Biso tuzadi badisu ya mbuka. Iyo, mukunzi esengeli etika la bobele na mbuka. Bo konje koko kende pai mususu te yozali. Ko banga te. Bo konje mboka oya biso ezali ya yo. Atande lo obali. Ba ko bongola eloko moko te na kati. Yo ko zalaka ka mokoti. Esengo na ngai. Soki obali na yebike okende pai moko te oko zalaka ka awa. Uyo ki mwana na ngai? Na yo ki mama. Obangati. Esengo nanga pizza kaka naza na mboka oyo. Noko kenda esikati mama. Ingeta. Abobo, msali. Abobo, msali. Na solo la kina mamboeni. Na tine likambo. Yali kwele ya molonga linayi. Na yango lobi. Toko simba nzela biso nyonsu. Tokende kosenga loboko ya molonga ni ya mambweni. Mutu mokuwa kotikala nakati andea kwa zalite. Biso nyonsu inde. Tokende kosenga loboko ya mwana ya molonga ni na ye. Esengo na mboka. Na lobi moto moko akotikala na ndako azalite. Mambo ina zimolonga.
ndenge tata azososolisa ngai lobi biso banso tozali kokende epai ya molongani ya mambweni kaka na mboka bapaya na mboka luso yangai lobi na kolona masango po ete deja na balolaki mabele na likola ya mwana na yo fumu limbisanga mtu na bosani esenge na ye lobi akende na bilanga kobosana kokoma na ilanga ya loso te otala bandeke ndenge nini baso si sa loso to baso sala ndenge nini lobi yo kokende na mimoro inga na ilanga poasunga yo bomema omema manioko omema pe bambala nguvu na bapundu na langa moto mosusu azali te oya kokosunga bango esengeli miminde akende mpona alongola bizangi na yango soko osilisi olandi biso te akoya te fumu akoyingela te pokwa akozonga noki te kasi fumu naza na motuna moko ya moki akotuna yo botuni bakoko bakoko balobi na biso ete bapesi biso nzela tokende kobala mwasi ya ngambo ya mboka mosusu tosepelisa motema ya mwana yango na butu oyo butu butu oyo na kolelela na bakoko naza na elikeke bakopesanga nzela pamba te nasepelisa mwana oyo ya ngai esengo ezali oboti omona bakoko tala mbula nakomi kokee na yango ata nkoko te na maboko na ngai koluka molongani na mboka ya ngambo naza na kondima ke bakoko bakoyoka bakam mokonzi nazoyoka yo navandaki awa boye namoni sundi ata ye oyebi likambo aza koloba na ngai alobi ni awa biso oza kobalisa mwana na biso ya mwasi na moto mopaya awuti epai mosusu alobi toteki bokonzi kibokonzi ya mboka na biso epai ya bapaya nalobi ye mokonzi na ngai eloko nini bango baza kobenga mopaya biso toza na lusio bango baza na manenga me biso nyonso tomelaka mai bwele moko lisusu mobali na ngai eloko na koloba na yo mokonzi na ngai kolisa mibeko namoni mibeko ezotepatepa soko kolisi mibeko o bango baloba mwasi akokokonza te me na mibeko yo kokolisa mwasi akokonza longa mibeko ekoloba ke o mwasi akokonza te lo lokola biso toboti mwana ya mwasi akoki mpe kokonza na mboka na biso me lokola azobala mobali oyo azowuta na manenga mpo eya na lusio ava esengo eza ya biso pamba te mwana mwasi soki aboti azongaka na bana osi omona mwana mobali ake na bana fungola miso mokonzi na ngai epui kilandi no nazomona ye aza koyokilo likunia aza na likunia no makasi fungola miso mibeko wana longola ngo oyo bango batia mwasi akokoyingela te na makasi na yo soko fungoli miso te a etali yo namoni ekoma okende mbilinga mbilinga nakobenga ye na pokwa nakobenga ye tovanda obe biso mibale nasolola na ye merci mokonzi na ngai sundiata mambweni ya solo mpenza ozali kotika ngai na mboka oyo mpo kende obala mwasi mosusu na mboka bapaya elakisi nini mambweni ngai nalingaka yo oyebi yango oyebi malamu nazalaka na bolingo na yo mpo na nini oza kopesa motema na ngai mpasi boye ngai nabongi na yo te mambweni te koloba bongo te nakoloba bongo te ndenge nini mpo na nini oza kosala ngai boye Nela, solo ozali mwasi kitoko, kitoko mingi. Kasi kitoko na yo ezali pona mibali mosusu. Ngai naza ndeko na yo. Makamu nini ozososolisa ngai? Kozela ngai makanisi ya mabete. Makamu nini ozososolisa ngai? Mamboni yo ozali ndeko na ngai te? Ozali moninga na ngai. Ngai nazali moninga na yo. Me nakozala moninga na yo motima na ngai esepeli na yo pourkui oloyi kokotisa ngai na kati ya motima na yo te nakoki kozala na bolingo na moninga na ngai te
okoma lokola ndeko na ngai. Nazali ndeko na ote mambweni. Pona nini olingi kokotisa nga kati ya ntima na ote? Ha mambweni. Ozalaka kati ya ntima na ngai. Nga nazali na kati ya ntima na ote. Utakala. Utakala ndenge nini? Soki nazalaka kati ya ntima na yo, olingaki kokende kokwela mwasi mususu te. Ozali na kati ya ntima na ngai kasi lokola moninga. Lokola moninga. Lokola moninga na yo. Banda lelo, ngana yoki moninga esili. Koluka kanga lisusu te. Koluka kanga lisusu te. Kende kobala mwasi wana. Lokola ngana bongi na yo te, na bongi na makwela te. Koluka kanga lisusu te. Nazali susu moninga na yo te. Nela. Oza mutema mabe mambweni. Oza mutema mabe. Oh. Bambula boni ngana lingaka yo. Na koti so na kata tima nanga. Tinga na haka kolembe ya mama fumu awa. Na yaka ngopo, na yaka pamba. Oh. Na yaka pamba. Oya kande po nangai. Oza mutema mabe. Kende na yoki. Mamboni koluka kanga lisusu te. Malam. Koluka kanga lisusu te. Bosa nangai. Na yoki. Makambo. Okonzi nangai. Soki na bengi yo, nini kwebisa yo omibongisa. Pamba tutu zwa iku yamba mopaya. Mopaya ni? Bokilo. O aza Oya. Koya lelo? Azali koya. Tukoswa na ye, ndenge tosolola kengai na yo, na koyebisa ye. Iyo, esalami na lombango ha? Eh? Ah. Boyi malamu mbana nangai. Atinda ki mbolombolo moko wa kende koyebisa ye, ete na ye kozela ye. Esalami na lombango boye malamu. Eloko moko na koyebisa yo ngai na kosoa na ye. Na koyebisa ye ezali posa ya mitema na biso. Ezali pe posa ya mwana na biso. Ezali pe posa ya mwana kasi. Mitema ya mwana na biso esengeli avanda kakao. Na koyebisa yo na yebi te soki ya kondima to akoboya me na kosala nyoso pona ko kotalisa ye posa ya mwana ya motema ya mwana na biso. Yo ndemisa ye. Na yebi, bokoko na biso mwana soki abali, yende mutako kende na libala, epa ya mobali. Meyo ndimisa kaka papa ya mobali, mwana azala kaka wana mulonga ni nae. Uyo kinga mkonzi nangai? Boi, nakomeka. Kasi makambo, kubosa na tete, mwana wana pe azali, mwana na mkonzi. Dio. Soki lelo, papa na azali te, tata na azali te, yende mutu ako bele mane sika tata na ye. Na komeka. Hein? So komeka ki... te kasi ndimisa ye. Na komeka eh? Kondimisa ye. Ya azali mokonzi na mboka na ye awa pe akozala kaka mokonzi. Ah. Akozala makambo nyoso asala kakuna yango ye pe akozala awa. Mepoto sepelisa motema ya mwana na biso. Ndimisa tata na ye andima mwana aya kuvanda na biso awa. Boy, na yoki. Nokio. Yoka pe sale lango. Boy. Na tondi obo tondi bo konzi na ngai. Olandi ngai papa. Eyo kiyo. Muno kwa mboka na biswe lobi chonzi na baleki, chonzi na bakuru, tu basiara bakando. Mchafu mebika yaya kiti nyama. Nyama beyuka. Kuenda kubwala tuende sali. Mm. Ah. Rapport ye komi na matoyi papa ngana koni. Oui. Na tala boye mwana vwandita posa ni pende na nga papa lobi papa. Ngesenge ni nazwa mulonga ni. Mm. Ozwa mulonga ni. Siko ye mulonga ni yango. Aza wapi? Ai bisinga no papa. Mulonga ni nangaza ni nangambu ya mboka na biso na lusi. Nakali kile nga lobi mba. Mibeku wa bakoko balobake. Mutu wako kiko kata ngambu te. Ake ndo kuduluka. Kwa makila na makile suka kanesika na yao. Na yango. Natali mongabi. Ah! Na solo na ye. Na ye mama na ye. Yango bomoni biso. Na oye sika ya bino. Dengi ba loba kake. Nda koye yamba ka bapaya. Mm-hmm. E saraka nini? E pambo maka. Mm-hmm. Yangoto ye.
tout solo là. Bisoba, Mikolo. Ah! Maman a yébite soko yope, vous en avez un malo. Vanto tombangi, kozulumbangi, maman somatu vanga, nzambizeimo. Vanto tombangi, maman somatu vanga, maman somatu vanga, nzambizeimo. Vanto tombangi, kozulumbangi. Maroso matu vanga, nzambi zeimo. Vantoto mbangi, mama wazulu mbangi. Maroso matu vanga, nzambi zeimo. Yenge vantoto, yenge kuzulu. Yenge kuzulu, yenge vantoto. Yenge vantoto, yenge kuzulu. Yenge kuzulu, yenge vantoto. Ah, tala, butu si. Papa l'obinionso. Biso to vanda ki na biso. Mm-hmm. Bino moko boye bindenge balubaka. Oko bota mwana kaso ko bota makanisi ya mwana. Hey. Bana ba ye bindenge to sokolisela bango ndenge kikoko na biso ezali. Osa na mboka na biso bala na mboka na biso mwana miso katisi. Ma mwana miso katisi. Nde to lobi na mwana uta na bokoko na biso. Muto ya mboka oyo ako ke ndo kozo elenge mwasi na mboka mususu te ya lobi ngai makanisi na ngai ememi ngai na mboka mususu to sala ndee to lande sika mona mimi biso azo sima lo bapala bino na sepeli pe na yo kibino pona ngai ona ngai mwana nao Azali mwasi. Mobali akobala ye akoki kouta na mboka o nzinga nzinga na biso aye suki mwana na ngai andimi. Nazali likamba koloba te. Kasi. Loko moko. Epai na biso balobaka okobota mwana kasi motema na ye yo mto kobota yango te. Mwana nyoso tunzamba sala kaina motema na ye. Pona ngai likambo ezali te. Now, ce qui te bengi yo oya, au vanda kati ne sika oyo, na kanisa yo moko yebi. Mote mezali a yo. Moni, papa oyo, mokondi yamboka kuna, aye na mwasi na ye, na mwana na ye. Mwana na ye alobi, mote mana ye, ezali nde yo alinga kamata yo pona bo vanda na ye ti mokolo nzambe akokabola bino ngai nazali na mutuno be moko oyebiye ya solo tata na yebiye aloba na kandako Betu shiri. Kuzunga na mbuka. Tuzunga na mbuka. Isenge di tuzunga na mbu? Na mbuka. Aya aya vutu la matondo. Mukunzi siala. Buye imalamu. Na mabedi ya biso ya pakopu ni biso. Matundi. Mukunzi Kofi. Isengeri tuzunga nambu? Nambu. Nambuka. Bambu tabasha ngunandeke.
Mwana ketu woza kalepepo nzele no mabwashi. Mvuka ya bakoku. Soko biso lulu tukuluka tutambo na dikolo ye mibeku ya mbuka. Mbebe kuzongile banani. Bisote! Kaka bisote! Mbebe kuzongile bini. Bakoku balubi vuto na menga kumuka. Mkanda. Nazara ki kusepila. Tangu mbuta siala. Mkunzi siala zara ki kuluba. Mama lori lili munga. Ibo muta. Tata, lingri munga. Isengeli neviso tuzu munga nambu? Nambuka. Kubunga? Mabeleza liye bakoku. Boni boni biteni ya mbuka na biso tukudinga tupesa yango na batu msusu badinga. Bako nzile biso mbu, mbuka. Na bapaya. Awa mibari bazali te. Bazali. Mibari bazali te. Bazali papa. Ibo ngulukula mibari bazali hapo. Yoko kudinga te menge zunga na mbuka. Yuzunga na mbuka. Ah. Kikindi pa papaya te. Bakoku bako sepila te. Ata mkiti. Soku mkiti. Na yangwa sengeri nevisa to hiriwa. Ezala kana mtu mwoku te azala karikolo ye mibe? Ya mibeko. Mubeku nde mtu azala karikolo ye mu? Ya mtu. Mtu ama ila mbuka. Ozala. Mamu konzi. Mkonzi mtu azo loba. Yoko kene na bazungu mkiti. Biso toyemba kanzembo. Longwa, longwa, longwa na pongi yende konanga. Yona mwono zana na pongi. La muka. Mkonzi mtu azo loba. Tika mkonzi aloba asuki sa fina suka. Iyo za mtu na mayele. Tika lana ki mtu na mayele na yo. Oko toko toku mulanga mwana mamanye. Mwana mwana ni ya ya ye. Mwana ya ya ye. Sondama. Aya ya goto goto kumulanga mwana mwana ye. Mwana mwana ni ya ya ye. Mwana ya ya ye. Sondama. Oh mame ya ye sondama. Betu siri. Soku ngombe mitanwe zadi. Soku ngombe mitanwe zadi. Makasu. Mpidi ya makasu. Mpidi ya makasu. Ulobi yango. Iza angate. Mtsengo, mtsengo, mtsengo. Malafu. Kenzi. Malafu mamweni mapapi. Mkanzi ntamba. Izangate. Kimbundi. Kimbundi. Kimbundi izangate. Mitani. Kanji! Ya solo penza mambwe na zi mokano ya kukende kukwela mwasi mosusu. Ya ya mimi. Nga ulubani. Nana ya nabonde li mambwe ni na ndenge nyoso. Nabonde li ya ngana kukena makwela na mambwe ni te. Ah, nilangana na soso lisa kiyo ete boy. Likwele za iloko ya kukena ngo malembe, malembe, malembe. Asi kwa mambwe na zoke kubala mwasi na mboka ya bapaya. Nga zata liloba kuloba te. Ya mimi, yu zali mama leki na ye. Nga zali mama leki na ye, na zali mama unabozi ye te. Nga zali mambwe ni nini ya ya. Mama na ye na tata na ye, solo ba zui mokano ke mambwe ni ake kubala mwasi ya mboka ya mupaya. Nga ikutu na likwele ya ngo na kukende te. Nga isi koyo na kuloba nini. Nele yope kolele, sele, kyo komi jolo, jolo. Na linga ka mambweni. O linga ka mambweni, maosala nini. O linga mambweni. Mambweni azumo kano ete, ake kubala mwasi na mboka ya bapaya. Nga isiko nela na kusala boni. Ya mimi nga na kukoka kozanga mambweni ete. Ake neka sina mboka ya bapaya. Mambweni azaliko mbino na ngai na kukoka kozanga ete. Siko yo, na kusala lisusu nini. Ya mimi. Na sali o nyoso na kukai kusala. Siko mambweni yemo kwa azumo kano.
na baboti boyer. Ah, Nela. Oza sona botutu, hein? Oza botutu te ya mimi. Solo ba. Ibale bele bazolinga ngala mboka onga. Linga. Kasi na linga. Wela na bango po ma mpwene ke ko bala de na mboka bapaya. Ibale bele bazolanda ngala mai soki wapi. Kasi na linga ka bango te. Zo ba. Kolonga ni nanga ezali mambweni. Ah, mambona kotika nga po ke mokwela. Solo ete biso to sito polio. Ah. Kikambo somo. Ya kokaa mwa. Likambo nini lisusu mama? Mwana ya fumu kofi minjodo. Mm. Si alinga longa na mwana ya mboka we manenga fumu batasiala. Oh. Eh. Mama, tikolo baboy. Likambo munene boy. Nkumu pe ya ndimi. Mwana ya nkumu ya mboka mususu. Kazi nde bisika sikoi tozo mwana kekibu konji. Tala ningeza kendi. Na mboka musu. Tala ndenge keye. Tata Tata na bino afungula misu. Aliko fungula misu te. Me alali pongi. Kaka njamba bakoko, njambe bakoko. Kibu konji zo kendi na mboka manenga. Ya vandi kimia. Ya ngonde sango na yeli bino. Papa na bino na mitangu oya sandi kamunano kolobate. Sengela telema. Mama. Soki kaka nkumu kofia azate bokonzeke yimo na wana nde mtu wako kitana awa yenda koyingela manene mboka lusu solo lana molonga nina yo tango ya ngoyo tango ya ngoyo afongola misu atika kolala ndenga lala azolala wana yeta za bino pe sasa ka mtu atembete yeso ko zotali saeli kambu ye o yalingi yangonde ya kosala soki nanu alingite motema na ina no tindite akokumba bino te. Mama, soki kaka tiki mbala oyo, e silipo na ye, akokuzwa kalisusu bokonzi te. Omoni mbula oyo ya komi nango, tata koli ye. Akoli ko. Eh? Akoli. Haa. Tembe na ende leki. Ye aza wapi ye tata? Aza ene kuke kuma. Na kosolo na ye. Nikambuku tupe ya kosolo na ye zate, pote ye pazala ki wana yoka ki pena matuji. Ngai nde na komeka suko yebisa eke tata telema fomola misu popo konje zoko kende. Chloe, eh, yema kameza zoko kende. Zango kama kambute. Zango ndege ni malende. Zoko misu. Zoko ngai. Ma cambouya et les balais à palata la mambouille. La mambouille, comme mon nez, ils ont l'air comme mon nez. Ils ont l'air comme mon nez. Pour la nini palata qui dit bi. Bouillou canal bisou tout qui n'a pas de tic à ébisica nyonso. Attends que moto ton autre pas mambouille. Oui, bah, il y a pas William. Batu baza komituna bana mukoloni komona ka moninga palata akoti na mabele ba mo minzoto libala kuna kutute na mai nanu ezami beko batu tokufa kana mai na mai te ata ojubuki ndenge nini okokende kobima okende kuna kokwe ne balase ibali kuboka yo me oyo tozo kamwa palata adingi na mai
bakuti limita makambola muki makambola muki soki ola de blessé ah bon singa pomba génie. Papa. Fungola misu papa nangai. Mobali nanga fungola misu. Mai maleka kilobi na butu. Mateo ina yo yokaki. Pe misu na biso mibale ezalaki wana. Muto azalaki akolala ngai na yo azalaki te. Bobwa kwene boba yimbidi yonke kuzulu mbangi vantoto mbangi diandre muyuvuli lazebike kuzulu mbangi ai vantoto pe mbangi enu nyama zibu la meso ko papa bikaleka udisandi bana zibu la meso papa bwamu mambo papa kofi fumu kofi kametula wakakuelisa mwana nde epaya mutamboka manenga lelo lelo kubukondi soki lelo fumu kofi azate kifumu kulina kile muyende. Kudinzi twandi abonge bia kumbi kisalu kipamba kutasali iye papa kuzulu mbangi vantoto mba mbangi zibu la meso ngekondo zibu la meso mwaki mamoma mesale kibola body delete matedi kwako utaba koku na biso itikala kusala matamu kolo mukute solo mupaya koku kukonja mbuko yebiso te. Yeye wana mpa yangu ba memeli bino. Pambuta ba yangu la kuvuto le menga kumukanda. Solo mfumu wa kovya. Adi ingabu kamubeku. Oyi ya bakoku. Mwana ne ye. Udingona ye zali mutu ya mpaya. Mwana ye mkunzi ya ngambu. Tata siala. Aya kukoma mkunzi yao. Lufono. Lufono le musalama eh? Dai kanga kaka ngeyo. Lufono. Lufono. Matondo maombo. Matondo. Isala maishika nini? Tapi mkunzi wankovya linga sala biso iloku nini nakati ya mbukoyo. Lubangana zadidi su ya mbukoyo te. Lubanga na zadi mukitani ya bakoku ya mbuko yute. Ah. Kuzulu mba? Mbangi. Watoto mba? Mbangi. Vai mesu mama zi. Mazi ibuka. Ye. Mwakisala kibola. Luvunu. Matondo maombo. Matondo maombo. Luvunu. Mama, mwana nangai. Ebi tango nyoso na nyoka kosola nayo. Ebi. Pamba te lushe zamboka nangai. Na ninga kotika ngote, oyebi malamu. Na ebi malamu bakasi. Kasi kosingila na yo. Osolola na tata. Kaka mungongo na yo nde mukonza mboka koyoka malamu. Nako solo la kaka na tata te. Pona solo la lisusu na mutata ya molonga na yo. Mam, soki na solo na bango mibale na ngambo ya molonga na yo tata na ye, na ngambo na ngai na solo na tata na yo, wana oyo bango bakoloba yango nde mutekosala. Ponga na zane sika kukenda te. Teo kukende sika msute wo. O izamboka na yo. Mwishyo ze sika nga na kuhi. Sika nga na chemi sisa nga. Pona yango kubanga te. Na kusosolisa tata na yo. Yes. Po ya sosolisa tata ya molonga ni na yo. Kubanga na yo te. Nazo banga te. Eko zala kaka bongo. Na linginde ba bongo ya makanisi. Bako bongo la te. Ngai pe na lingaka. Na mono na togo poka na zomo na yo. O zala kaka na ngai awa. Ozali kakao. Nazani sika kokinda. Oyoki mwana nangai? Bolombolo. Iyo mijoto. Zola ngai likemba nangai ezali na moto. Bongo. Likemba ngwe zantela. To ya mubesu. Eza ya mubesu. Ah.
Aya nango mwa mingi. Eh mbolo mbolo yaka nango mwa mingi. Banga ponani. Pamba tena zai komuna ete yo makama sola kina yo. Uzoko kenda ngo lokola olingi lokola olingite. Ngana lobaki naoni mukolowa. Pote ngai nazali komuna ezo tuta ntima na yote. Lokola ngai nazali ko tinda kaona makasi. Minzoto. Mo nazali na posa nzana we sikamoko. Oyebi ete ngana elingaka yo. Ezali likambote ngana kosola na tata na ngai. Pe ya kondima. Zala na kimia. Kubongo la makanisi na yote. Pona nini na kubongo la makanisi na ngai? Nakutani na mwasi uyo ngana lingaki. Pe mwasi yango andimi ngai na kula na naye. Olingi na bongo la makanisi na ngai? Ata mokolo moko te. Ndoba posolo. Solo na kati seleka ya miso ya bonzamba bakoko. Na kontima ata mokolo moko te bongo la makanisi na yote. Minzoto. Ya mutu ya na ngai, ezani na muna kayo esika oyo. Pamba tenga ina zali elenge mwasi. Ba imbo kabanzi makaite ngana kokiko konza te. Kasi soki ozali pe na ngai, yo kitani pe na mokitani ya ba bankumu ya mboka. Ukola kisangalo lenge nkani toko kumba mana. Na likola na biso, pende nini toko mema ngumba oyo. Kasi minzoto, yo ozali kobosa na ete ngai pe nazali mokitani ya tata ngai na ngai. Nyonso kosala kuna. Awa. Oko sala yango ya koleka na lakio ngai na lingi ete oyeba soki nazali kosala yango ezali pona likaka yo na mboka na ngai pe bazali na bosenga na ngai kasi natali bolingo na ngai na yoki motema na ngai ntima na ngai esengi ngai na sala oyo olingi koloba na ngai bongo tina kokaka yango te ezali bosolo minzoto na lingaka yo ya sala wana. Et na yango na kosala oyo ngai na yo to solo laki o sepeli bo etiti ntima ngai kasi kisanga ibi pwefu ya ah minzoto ikopesa ngaba posa ya mabe kaka mutke minzoto bambolombolo baza na eba solo soki esala kandenge nini ah minzoto okoza mulonga ina ngai oba lukabota lakuna. Merci de nous avoir été au télé. Place aux amis bien aimés. Allez, tombola Yesu. Tombola Yesu. Allez, tombola papa. Tombola Yesu. Papa, Alina Kaboye. Alina Kaboye. Papa, Sepela Kaboye. Alina Kaboye. Papa, Sepelina Lola. A Sepelina Lola. Papa, Zilo Kumi. Asilo kumu, papa sepelina lola, asepelina lola, papa alina kaboye, alina kalokumu.